toyembaki nzembo totangaki na psaume ya David 129 nyonso. Na nsima tolekaki na Exode 21 à 17, puis na ntina na Mateyi tokotanga chapitre moko mpe tokopesa des chapitres ya référence mpona kobeta sete na mibeko. Mpona Mateyi na biso lelo totangi na Jean, pardon. Jean 10. Jean 10, verset 7 à 17. C'est ça moi moulai. Jean 10, verset 7 à 17. Johannes 10, vanaf 7 tot 17. Ik ga gewoon de bladzijde gewoon doorgeven. Dat is gewoon makkelijk te vinden. Donc dans le Jean 10, 7 à 17. Mais, on peut pas 7 à mibeko. Deux chapitres ezali. Namona ki pesa mwa mulai, mais ceux qui n'a 8 ans na kotanga, ceux qui n'a 8 ans côté, to ke tanga na ndako et puis ngala limboli awa OK. Donc pour na kobeta 7 na mibeko, il y a liboso tozui Exode 9 et 19 pardon. Donc avant to komaka na 20 voilà, Exode 19 5 à 15, Exodus 19 5 en tot en met 15. Dat is gewoon om goede en duidelijkheid te krijgen in verband met de 10 geboden. Dus, et puis, tokoya kozwa lisusu na proverbe, spreuk, proverbe 6, 16 à 19. Mingi bayebi chapitre wana, mais tokotanga ngo. Proverbe 6, 16 à 19. Wanneer nou weet longa zitten naar Bijbel, dus spreuken 6 vanaf 16 tot 9. Dat is ook om duidelijk te krijgen in verband met de 10 geboden. Ik ga ook de bladzijde doorgeven ook. Pour naba landa, maar vraiment. Tozui liboso mokanda mwa liboso. Boko tenir la rigueur te, parce que tozabe musique ebetite. Nakosala tout naza temps moko raisonnable. Donc, Exode et Jean, le baki, Jean, dans la Bible, Johannes 10, vanaf 7 tot 17. Dans une page comme ça, bango pe balanda. Tout le monde qui n'a pas de Muselemi, baza ko pesango, on peut na ko mutu nyonso aza la difficulté ya ko la na Mateyi. Donc, Yesu alobi lisusu. Nazali koloba na bino ya solo. Ngai nazali lokola porte ya lopango ya bameme. Bato nyonso bayaki liboso na ngai bazalaki bamiyibi pe babebisi. Yango wana bameme ezalaki koyokela bango te. Ngai nazali porte ya lopango. Moto oyo akotaka epai na ngai akobika. Akoki kokota pe kobima pe akozwa bilei. Moyibi ayaka kaka pona koyiba, koboma mpe kobebisa. Kasi ngai na ye po bato bazala na bomoi pe bazala na yango mingi koleka. Ngai nazali mobokoli malamu ya bameme. Mobokoli malamu apesaka bomoi na ye mpo na bameme na ye. Moto oyo asalaka mpo na mbongo azali mobokoli penza te, azali pe kolo ya bameme te. Soki amoni nkoi ezali koya, atikaka bameme mpe akimaka. Bongo nkoi ekangaka bameme mpe epanzaka yango. Pamba te ye asalaka mpo na mbongo mpe ayokelaka bameme mawa te. Ngai nazali mobokoli malamu, nayebi bameme na ngai pe yango eyebi ngai. Bobele ndenge tata ayebi ngai pe ngai nayebi mpo na bameme na ngai. Avant dernier nazali pe na bameme mosusu ezali ya lopango oyo te. Esengeli natambwisa yango pe bongo ekobanda koyoka mongongo na ngai. Boye bameme nyonso
ekozala esika moko na maboko ya mobokolise moko. Tata alinga ngai mpo na kopesa bomoi na ngai po ete nazwa yango lisusu kombo ya tata mpe ya mwana mpe tata Molimo Santu. Tobondela okani yo ozali Nzambe. Ntango toza kobongisa mateyi okei kopesa bana na yo mayoyo nyonso mpona kokorobore mpona kobongisa mateyi oyo biso toteya. Tika ete kombo na ekumisama tata topesi yo nzoto na biso molimo mpe makanisi na biso. Toyaka na esika oyo mpo ete tokolisa kondima na biso. Toyaka na esika oyo te mpo tozala mpaka ndai tosi tozali bakolo toyebi liloba na yo mpo ete toyebi moto mosusu asali biso te mai makila mpe mopepe ezali kouta epai na yo. Yango wana tobosanaka te tata toye na esika oyo maboko ya pamba mpe mabongo ya ndenge na ndenge yo soki koyoka mabondeli awa kolela mpe biyana nyonso wana totiki opesa biso réponse malamu mpo ete biso bana tozali na kimia mosusu te. Mposa kokabola liloba na yo kasi ekobima kaka oyo ya kitoko oyo Nzambe opesi. Ekozwa bisika na kati na mitema na biso oyo kaka Nzambe obongisi. Ekosimba biso maloba tolobi kaka soki yo obongisi biso mpe bana tokola. Tika ye tokamata nzoto na biso mobima molimo mpe makanisi na biso osalela yango ndenge nini yo na ntango oyo kolimbisa biso masumu na biso nde tozwi bomoi ya seko okombo na Baba Santu tata mwana mpe tata Molimo Santu. Amen. Nazalaki enrichi donc nazwi richesse ya mateyi ntango na ye na ndako Nzambe. Si lelo na 6h du matin 7h du matin nazalaki na mateyi après naza kofuye biloko ya kamba na ye libona pa na ye na l'église richesse ya moke na ye okuta bwako. Mateyi na ngai ezali le 6 avril 2021. Kombo ya David, mpona nini bapesa kombo ya David? Mais mpo batiaki kombo te. Mpo livre ya psaume balobi ezali ba 150 151. Bato bakomi mingi. David balobi katikati ya ba David ya banzembo wana ye mutu azwaki. Asaf pa azwaki, Moïse pa azwa moko, Heman pe azwaki. C'est même dans le chapitre en psaume 88. Nous sommes dans les bêtises de Zalikia. Il y a maman beaucoup. Alors, on va dire encore ça, c'est menti. Mais il y a qui bango, tant que bana Israël, bazalaki na pasi kuna na boumbu, ndenge biso tuza ko mona lelo. Ndenge tuza ko mona lelo tuza ko na leli ngai na leli, yo leli, yiba mususa leli. Passion toza komona ya moyo nde ezalaki na bana Israël. Basaki bango boye na Babylone. Donc tango nyonso oyo bazalaki kosimba mobeko ya Nzambe te, Nzambe akotika bango. Soko Nzambe abandoni bokongo batata na ba mama na ngai. Tango toyokaka ke Adamu na Eva bazalaki babebisaki basalaki lisumu basalaki erte. Tango Adamu na Eva basalaka lisumu Nzambe le apesaki mokongo bango nde baye komo tango kaka basali lisumu bayebaki susu teke tango tozalaka nu mutu akoyeba kwa aza nu mbala moko ekomi bazalaki kolia ndunda kaka matiti ekomaki ete bo il faut bama nolia ngombe bazalaki na bilamba te Nzambe sikoyo ye kosala bon bobo manyama wana mposo wana bolatisa ye batata nga bamama Nzambe mobeko ezali eloko moko basakanaka na yango te na banzembo oyo ozomona bato oyo bayembi awa balobi na biso na pso balobi kaka 150 so 151 kafu mais oyo toyembi lelo oyo totangi ezali mpe kaka kolela nalobaki bien awa molimo azali songisongi kolela kaka soki biso bato tolandaki te nazongi na psaume 129 eza kolela kaka mais faut tozala makasi soki ozaloka makasi toza makasi tokomona ete
makambo ezozala nango ezalaka oyo ezalaka mo liboso yango kaka ezongi lelo. Psaume 129. Naza kolekisa yango banzembo oyo nakomi banzembo ya mawa. Voilà. 129 nalobaki boye tobandela yango mpona bandeko bazalaki na nani te. Nzembo mpona bobembo na ngomba ya Sioni. Israel yebisa ndenge bazalaki konyokola yo. Israel yebisa ndenge bazalaki konyokola yo. Wuta ntango ozalaki nano moke. Israel bakimbangiste. Ndenge bazalaki konyokola yo. Wuta nano ozalaka moke. Wuta nano papa kimbango azalaki moke. Bapesaki biso ba chapitre et to ba témoignage. Tango nazalaki nanu elenge banyokolaki ngai mingi batata na ngaba mama kolela na biso kasi balongaki te. Donc bakolonga yo te, bakolonga ngai te. Oui bakonyokola nzoto na ngai bakomonisa ngo ndenge nini tozana ba. Donc pasi baza konyokola yo ndenge basalaki bakoko na yo ndenge basalaki ngai ndenge basalaki papa simo kimbangu ndenge basalaki nkolo Yesu ko balobi so balobi ya kala loba ya sika batie na ekuluzu tata na mama oyo mwana na nzambe oyo lelo tozoba Yesu na bala Yesu mais baza ko pete basekete balingi batika ye nu mwana na nzambe omoni impasi oyo babi bon tango kaka liaka botama otala kaka depuis bo mwana tango aliko botama mozwi farao amoni ete lokola mwana na nzambe azali koya o baliebi ya misu emonake mokonzinera amoni te mwana na nzambe azali koya il faut ya kobotama na ndako ya ngai na ndako ya ye farao mpo azali na bambeto kitoko azali na banani mpo na ntango wana ezalaki Egypte. Bozwi nyonso ezalaki ba États-Unis esima ba Angleterre esima ba Portugal esima nyonso ezalaki d'Égypte. Mais Pharaon wana amonike te lokola mwana ya botami ya wate bobo melanga bana nyonso ya mibali kata na ngai. Est-ce que nzamba mona kamte? Nzamba mona kite. Vous imaginez que yo balobi ke obotaki mwana na yo mibali. Parce que moi dans Nzamba ye si ko bana na yo dino nyonso mibali il faut ba bomba bango. Pona mwana na Nzamba kiti. Tata na mama. Ya moto makaya mbosoki to mitzongi na contexte ya kala ndenge ezalaka na tama kala. Yango papa lobaki na biso première génération tolonga kité, deuxième génération tolonga kité, troisième génération tolonga kité, quatrième génération ya suka. Ndenge tozo komona bato bazali banda wana ozali na chance ozali kimbangise ozali na chance moko ya kosakana te mena ko parler bino ozali na banzembo na ntina na banzembo yango économie avant Jésus-Christ abota balobi na biso vers 1500 avant Jésus-Christ abota mais ntina na banzembo ezali nini banzembo pa ezalaka banzembo ezalaka banzembo ya matei ezali banzembo ya nani mpona bato bazali kokende na nkamba Yerusalemi neti oyo biso toyebi lelo na komi na 5 na 129 bato oyo bayinaka siona bayoka soni batata na nga bamama mama moko aleli awa tata wana lobi totongaka nkamba Yerusalemi donc message ezalaki clair matei. Maintenant, dans le 6 avril, le 6 avril, oyoyo, balingi basala centenaire. D'ailleurs, qu'est-ce que nous avons dit? Mais là, il y a des distingués, ceux qui ezalaki correctés de Jédique. Parce que, il y a des biso totra yembe to yemi dirija yemba kaboy ko kya yemba kaboy jiteka yemba kaboy mais yembe liona na yemba kite ce que ça jiteki to nini mais bazali ko ba centenaire kaka batata nga baba yango wana matei na nga lelo nazwi na nzembo tokanga likambo oyo bato oyo bayinaka siona bakoyoka soni moto oyo alingi nkamba te eza na deux façons to trois façons. Omoni avant tokoma na mibeko bana Israël tango bazalaki na Egypte bazalaki komonisa bango pasi bayebaki nzambe
bayebaki nzambe te. Mais ntango Moïse aye kobimisa bango ateyaki bango, donc baye eloko te. Soki likambo nanu bateyi yo te, koza ignorant, nzambe mpe kotangela likambo te. Mais babimaki, ntango bakoya kobima, tokoya kokoma awa maintenant na mibeko zomi na epargne bino na nzembo na ngai nayembaki ya 129 mpona kokende mbala moko na mibeko zomi batata na ngai nalobaki na explique yango na 19 elobi na biso nalobaki na 19 5 à 15 yoka balobi boye sikoyo soki boyoki maloba na ngai awa Moïse babimi na Égypte tokotala na ebandeli na 1 nga na épargne bino babimi na Égypte basali sanza mibale mpe baye kokoma na esika moko mpona bazwa mibeko me yoka nzambe azoloba sikoyo soki boyoki maloba na ngai mpe bobateli mibeko ya boyokani ezali sorta contrat boyokani contrat boyokani bokozala ekole oyo ngai moko na pona bongo na ntango wana ekole mosusu ezalaka te ndenge toza lelo porte bato nzambe aza congolais mais yango ezomona nzambe aza congolais bokoza ekolo basyrien bazalaki te bababylonien bazalaki te baitalien bazalaki te ezalaki ebele mais ye alobi bino bauti kobimisa baisraélien bokozala ekolo na ngai me tolanda malamu pamba te mokili mobimba ezali ya ngai ezali ya ye na ngai tata mama mokili oyo ezali ya ye oyo pai tofandi na Hollande ezali ya ye malgré tout l'injustice koti bakomonisa biso pasi makambo ebelebele bokabwani likambo te mais ezali ya ye e soki tala ezali na bato oyo baza kokende kelasi balobi boye mundele yango ozomona oui naza ko mama amemenga mosika bato baza koyekola kelasi balobi boye bato bakei classe mosika avant papa damene akufa balobaki boye balobi ntango tokokoma na 2000 ans Afrique ekodinga na mai balobaki boye papa alobi biso na toseki bolimbisi te mais balobi Afrique ekodinga na mai bo likambo te mais ntango 2000 eleki babandi komona ntango tokokenda 2021 awa baza koloba mikolo ezali koya elope kobunga omoi nzambe basakaka ete mokili oyo nyonso elope kobunga mikolo ekoya naza kobakisela bino mai ekozala likambo monene na kati na mokili me mai oyo bazali koloba 40 to 60% nango ezali na Congo na Afrika te me na Congo bato soki bakosilisa yango wana boyokaki ki bato mayele wana balobaki moko président wana salobaki alobi solution mosusu ezali te mpona biso tosila te tobalana na mindele bato mwendo tokomaka meti omoni pai bakoma na niveau biso kaka boye bakomole tosoki omona lokola nani naza koyoka mwana nalongeli mbango bango balobi il faut tosangana mingi mpona nini nakomema bino na réflexion mosusu bamaladi mosusu ezali koya nasika nazoseka nalobi na nkamba ebola eza te nini pardon nini eza te koloni eza te eza te nalobi eza te tozalaki kuna tata molobi tolobi eza te un point mata likolo ketala fe koloni eza te koloni ezali te na Congo ezali te na Afrique banigéria baconfirme ezali te oyoki ezali mokili ya nzambe tala tolanda papa bien aza na kati ya centre de quai bolimbisa ngai nakenda na lino te toyoka ete mpo baza koloba me mposa ya papa ezali mpo azalaki kotosa lobi totosaka leta me mpo bazoloba me biso ozwaki na nkamba naza na foto napesaki papa mbote ngai bato mpe bapesaki mbote tofandi plus de 35 na ndako moke me mpona nini tozovivre batata na ngai bamama na ngai Congo ezali mboka ya paradis terrestre epai nzambe asalaki mutu mpe apesi biloko nyonso na kati ya Congo bamboka nyonso asima mpe akaboli ndambo
tozali kokende na étape moko oyo yo mutu mwindu ozali koyeba te mundele azali komona ete alobi soki tozali kokende ne boye basenga kasi nini omomie kutu mundele na mutu mwindu babalanaka mpo yo na ngai yo ozali na 75% bazoli babiso 3 quart 75% likambo yamo ya talo batia na kati na nzoto na yo me eloko mosusu ekokokota na kati na nzoto na yo yango moko ebomi tomonaki papa tabisaki na moya te maki mindele baletoka moya te mais yo oza nango combien na mbula mobimba awa bazobimisa ngo kaka mosusu 2 mois pamba 3 ans tandi bakomaka liboma mais yo mokili na yo yaki oyo tokimaki nzala nalandaki libonde liao biso nde tolingaki tokima kuna me tozali koyaka sikoyo me nayebi mpe te nga mpe nayebaki te yo oyebaki te me awa balobi masi na mutu mwenu asaka na mundele mpo ntango kobima meti loko yo ozaka na 75% ya likambo monene batia na kati na nzoto na yo okoboma maladi ntango bakosangana mwana wana yango monaka mwana wana abimi na 50%. Bamama bazaka na 25%. Batata nanga bamama tolukaka yo ozali na 75%. Nasali bakonseil ebele ya ngai naozosala mosala nazosala mosala tutani na ebende moko na lokola wana tata moko azali en Hollande awa grâce à ça bimi moke apesaki biso lisolo azosala amepa azosala beton basalaka babeton ekwei ndenge agangaki eloko agangaki papa Simoki Mbango beton wana tata wana kende kosala na hôpital tata wana azali lelo ti lelo témoignage azali kopesa kombo kaka ya pamba nalobi kombo kaka pamba kike papa Simoki Mbango beton bato oyo basalaka na bien bakende kotala babi wana sakufa batémoignage ni biso tozali nango te ozali na likambo soki ezali koyela yo amibombamaki na bakombo ozali koya benga papa Simoki Mbango même kutu efe osanti nango ere wana te okomona ndenge akosala na kati na nzoto na yo okoyeba te tozali na mobeko batata na ngai soki na nkamba bakorepete yango mingi balobi na biso ete ntango ozali kotanga mobeko zomi to koexplike yango lobela ntina nini mobeko wana ekotaki toyebi yango malamu ete bana Israel soki Nzambe ayokanaki na tata Abraham alobi na tata Abraham zwa ngombe okabola na katikati ntabo okabola na katikati pigeon okabola na katikati eloko esala boye na katikati mais ekomaki na place oyo ye tata nani Abraham amonaki ete eloko oyo nakopesa Nzambe ezali moke atika kaka napesa ngo kaka ndenge wana mais azalaki na likanisa mabe te mais mpona kolakisa ete mobeko kokakola yango te lokola Nzambe alobaki kabola yango na katikati nyonso kabola ya soki alobi kabola alors nayepa na yo na ngai mobeko kakolaka yango ndenge nini ngai nakotia mobeko na koaplike yango soki ezali ya ngai moko likambo ezali wana ekosalanga mpasi eske nakoaplike yango omoni nakokima ngo yo soki ozali mobeko ekokwelela yo ekokonsene tata na yo ekotene mama na yo ekosene mwana na yo ekosene kamarade na yo ekosene ndeko oyo osalaka na yo ezali pire na yo okoaplike yango ndeko omoni okobanda kotala okomona koseka eloba te ezali mabe papa yokoti ngai ya solo me likambo ozali kosala ezali mabe mama likambo ezali mabe mwana na ngai nyaboti yo mais ezali donc ndenge oza kotraite omoni liso na yo ndenge ezawa liso oyo nakozongo mbeli na kokoti yango te okoaccepte peut-être ekotela nini yo ndenge mpe okomikata te sala nyonso nga na yo tata mama mpo ete likambo oyo soki oyo ozali kokakola yango ekozala mabe nalobaki nakosala toujours commentaire na nani na proverbe nalobaki boye mikambo seti Nzambe ayina nazali na mobeko zomi mikambo seti Nzambe ayina soki nakofungola yango peut-être oza malamu parce que ekosalisa biso nyonso mobeko nani masese ezali nango kaka na nsima ya psaume
balobi boye na 6 c'est 16 elobi boye psaume batoli 6:16 elobi boye tala makambo oyo sambo oyo yawe aina mpe alingaka ata moke te okoyoka na français balobi kutu babengi yango soki nini oyo makambo 7 oyo nzambe aina miso oyo etalaka bato na lolendo miso oyo nalobi nzambe ezali 7 ayina likambo wana miso oyo etalaka bato na lolendo ya mibale monoko oyo ebimisaka maloba ya lokuta monoko oyo ebimisaka maloba ya lokuta ya misato maboko oyo ebomaka bato basali eloko moko te yo kolobaki na bomi mutu te mutu wana asali eloko te asali eloko te luka oyoka ye yoka ye makanisi na yo obomi ye bato mingi bazali lelo na prison okoyoka ete eza na États-Unis eza na mboka na biso surtout na bamboka na biso Congo okomona ete bakatela ye likambo asali mpe 20 ans 30 bobomi ye elingi oloba te koboma oyo akoboma kaka boye akufa te vi na ye mobimba akoki kobala susu te akoki kobota susu te to abimi na kati ya prison akoki kobota susu te mpo na nini azalaki na condition wana ya nani akoki kozwa susu mwasi te to mwasi akozwa so mobali te donc ezali na bacondition obomi ye mutu wana akoki kozwa so mosala te parceke yo kende koloba likambo mabe bakopesa ye so mosala te obomi ye miya kozwa mbongo wapi po alesa bana mama wana akoki kobota lisusu te parceke yo bandaki komema ye na banzela mabe kopesa ye bakisi mpo ete abota te obomi ye omoni okozela susu te balobaka mutu wana bomi ye batie na cruz obomi ye obomi tokontinue na 4 motema oyo ekanaka koyokisa bato pasi papa azoloba na bakimbangiste soki na ntango ezali kaka eza mawa makolo oyo ekendeke mbangu mpona kosala mabe moni batata na ngai fo tozala na maîtrise témoin oyo alobaka makambo ya lokuta oza témoin balobaki bongo te yo opesi témoignage wana moto oyo atiaka songisongi na kati ya bandeko bato bazali malamu baumeli kutu ntango molai 5 ans 10 ans 20 ans oye kaka na mwa ntango moke bato wana babanzaka mais rassuré nazali rassuré na nzembo oyebaki awa okopesa ngai nzembo wana okolimbisa ngai ezalaki avant nzembo ajeteki asuka ezalaki na deuxième tour nayebi te soki botiaki na kote konale opesa ngai nzembo wana s'il te plaît mpo tokontinue matei na biso
tikali mopepe makasi ezali koyo banananga osimana makasi kwete bomunga te osimagine batata nanga bamama baoyo babunelaki liloba oyo soki bango bamonaki mpasi yango biso ko tofandi bo ntango biso tokende kosambela mbuta koyebisa bino toza kokende kosambela na kimbanseke camion kaka epamba tozomata camion bafulafula tomati na camion ata boko esengani bofinana bokokotela kati ya nzambe oyo eza te eza matiti bakata matiti kitu eza te nzete atie nzete wana bana lelo toza kotambola awa toye na voiture tokoti nalati eloko malili boye mais tovandi c'est comme ça moi nyonso mbula mpe soki ebeti kobetela bino place wana batata nanga bamama tozali kokende yango wana likambo oyo tosimba yango makasi eloko nini nazali na mobeko papa azali koloba likambo oyo mingi likambo na mise eloko nini yo papa simo mwana papa simo ozo kozala mpona mise to mpona le 6 avril ezala réussite yo ozosala nini nga naza kosala nini parce que nalobaki debandeli ya bana israel mosusu bayebaki na bango te nzambe akobimisa biso azali nani soki olali bien na exode wana 19 okomona yango na se nzambe oyo atiki bango nano loka bayebi te abimisi ateyi papa jange naye koteya biso tokomi kota suka bamama na ngai mpe batate na ngai nakei na ngai na mateyi na ngai na suka livre ya jean aza kolobela likambo ya solo jean aza nani jean mpe azali moyekoli oyo alandaki tata nani nkolo yesu na biso masiya mais ntango nkolo alandi nkolo na biso yesu masiya ayaki mpe kosala makambo ya minene okomona ete tata jean ntango alandi nkolo yesu masiya aye kokoma mikanda mitano yo na ngai tolandi papa simo kimbama ntango tolandi makambo nini biso tosali na libongo oyo ye ntango alandi nkolo yesu mikanda 5 yango toza kotanga azali susu na bonzoto Jean 5 ntango yoki chapitre na tangi Jean ezali Jean soko keni épître de Jean na nani épître de Jean 3 épître de Jean wana ezali mikanda na yebza koma apocalypse c'est Jean donc nzambe ntango azozwa likambo ne soko ya motuya oyo koyeba na kati na mokili tika ngo napesa na mosali na ngai oyo amipesaki alandi nga mpena na solo tika napesa basekret oyo ngai nazali na yango apesa ngo na Jean. Est-ce que papa Simo Kimbanga peut faire son secret? Ce qui on a dit na solo te. On cause secret. Au moins tu as dit que na matin na biso na suka. Ah on va na biso na Jean 10. Yesu alobi lisusu. Nazali koloba na bino ya solo. Ngai nazali lokola porte ya lopango ya ba meme. Biso toye pa papa Simo Kimbanga. Papa Simo Kimbanga kaka mutazali nzela na biso. Batata na ba mama. Moto akosa yote moto to moni o moni kasali mango manefe tous les églises ba bimi na place to za ko yeba moto mais tango alobi na ezana livre vert alobi makambo ya lingomba to ndenge to sambel ekozala lisusu ndenge ezalaki a bouleversé au moins un pasteur azalaki kokamba ba 200-300 personnes makambo ça ka nkoko bimisio même fait ça ngaka tete monia to monia mote donc azali mutu gambi ya bagambi alaksi bino nyonso ke mokili yango oyoki mondele tala toko kendaki na kamba mais tokoki kokuta biso na tozo tokoki kokuta bana dirigeant bagi na fête na malgré que bazonga ki kaka tentation na otokoloba mais jour baza koyeba banzembo na bongo nzembo moko papa sengaki bayembi ezaki découplé tant basisi nzembo wana alobi nzembo za kata couplé nani akosala nalobi nani akosala parce que so composer nzembo na yo muta koyeba ko te malobi na bango bino boyembi banzembo za découplé mais nalobi na bino za kata couplé na l'instant kaka tala koyo banzamba za basakanga ite tango kaka lobi banjelu baye kopesa nzembo na ba oyo bazoka banzembo lokola bazali bien organisé
babengi bato bapesaka na première partie, deuxième partie, bato bayembaka ténor, bato kaka air wana bazwi nzembo mpo baya kopesa air wana bayekoli yango, bayekoyemba yango epai ya mfuma longo. Wana nani? Mais ayebi mpo mokili wuti mpe ezokokende. Mais okomona mpona kolakisa kaka likambo wana kobima na bango nde babimaki makambo batikaki bango te. Mais okomona malamu ete batata na ngai papa azokoninsiste ka likambo moko. Tozala bana bolingo, tozala bana mibeko, bana misala. Ngai baba nazokende na suka. Ngai nazali mobokoli malamu ya bameme moni papa simoki mbao kaka. Tellement teyaki biso makambo oyo nyonso malamu. Biso tozomona yango pasi te, oui, nako omonisaka pasi na nzoto na ngai. Likambo te. Mais molimo na nga kozwa yango te. Atombemi nga nakufi. Molimo na nga kozwa yango te parce que esalama na Moïse. Okozwa molimo na ngai te. Mais naza na solo. Tozali kobamba liwa. Mais papa salomaki na biso nde tokozonga te. Oyo bakufi biso na yo toza kolela. Batata bamama eza na basekret mingi tokenda komona nene. Tozokanisa soko moto akufi. Kolela te. Oui, oui, ya so. Te tolela na biso te. Biso tolela na biso na kimbakista. Oye kolela solo bate ya prière te. Alobi kolela oke moto akufi. Tolela te. Parce que tata moko apesaka biso oyo solo aza musicien. Alobi nini? Era komi na likolo. Bakangaka ye na tata nazaki mokonzi na bakimbakista. Mais basali je bazwi mwana na ye. Bakoki tata bakoki bameki tata bakoki bakozwa mwana na ye. Epai bakendaki na se ya mai epai akendaki. Ntango bazosala ye bakomisi ye ntaba akomoni ye matiti. Aza musicien. Ezali ti lelo na YouTube. Mais tata alobaki nini? Ntango akei nakoepargne bino. Alobi nini? Ntango alakisaki likolo tata simoki mbango lela kolongola ye epai ezalaki na pasi. Mais tata nalobi posa na ngai ezali natikala kuna. Natikala na ngai epai papa simoki mpaka alakisa ngai. Mais papa simoki mpaka azolakisa ngai tala bandeko na yo nde baza kolela na se. Omoni? Sikoyo ye epai azali alobaki nini? Neti na ye akaka na bambeli babe. Omoni? Donc akolakela yo mabe. Mpo yo olingi obebisa molimo na ye azolingaka na kopema. Po mama mbonza tango amonaka likambo oyo kaka papa simoki mbamba alakaka nke kaka alobi ngai papa simo soko otiki ngai na masumu ezali na mokili na kobunga tika ngai nakende kopema na ngai bazali na exemple ezali ebele bamona mikala tellement asalaki likambo malamu mais ayekomona ke makambo ezali koya na nsima ayebi kuti jour papa alingi akufa batata nanga bamama molimo aza songisungi mama mikala ayebi ke papa alingi akufa papa tanga azolinga longo na kisasa po aya ayebi ke papa alingaka ya kozonga te omoni nzambe abombaka basekele na bana na ye te mpo na nini bamama mikala bazalaki ntango nyonso maboni ntango nyonso kotosa mibeko ntango nyonso kosala misala nzambe alingaki kokufa batata na bato nzambe alingi kufa akolongwa nini akoya na poto mama mikala amoni ke papa akenya kozonga te omoni kosambela ndenge mpo na nini alingi yo bokomi moto moko batata na bamama papa simoki mbangu ye nde moto azali mobokoli bameme bazali kopesa nga exemple azali na kokende na suka mpo na nini bazala na patience moko monene yo nanga foto na patience mobokoli bameme ntango bameme bazali kokende bazali son okomona moko abukani lokolo abandi kotambola susu mais moto wana atiki nona 9 to 100 ntaba wana azongi akozwa meme wana akozwa ye atie na kata nzoto na ye abandi koprepare mpota yebi abukani ezali lokola yo na ngai bayaki koluka yo moto mwindo moto azanga ntina moto bamonisaka pasi moto bazwaka ye lokola nyama papa simoki mbangu akangami 30 ans de prison mpo na likambo oyo ya yo tomonaki na bafoto bazwi mwana moke ya mwasi mondele azwi na mokili poto aye na ye abatya na kage ezali bandeko batiende kusa bafoto yo bazali kozwa lokola nyama yo na ngai banyama mais lelo tokosala nini na mindele omoni makambo wana nyonso amonaki pasi ezali mpo na yo ye azali moboko to azali koloba na biso totosa makambo wana azali koloba tosala kaka nkamba totonga kaka nkamba eloko mosusu te tobosana oyo nyonso azali koya mabondeli mpe makasi batata na ngai na silisi na ngai na silisi
alobi boye moto oyo asalaka mpona bombongo azali mobokoli mpenza te azali mpe kolo ya bameme te omoni bacharlatan bame yango to baescro omoni mpo aye na kati na lingomba wana azotala na basi tanga koyeka kokomona kaka différence nde komona tanga komi kaka nani okomona ali abeti asalisi chapeau moko asalisi nzete likambo nyonso lolendo na miso natangaki awa proverbe sikoyo ni makambo wana soki bato wana bazali nango yo kimbangisi oza na kati ngai kimbangisi oza na kati osepelisi papa simo kimbangu to ozali kosepelisa nani satana et soki osepelisi satana est ce que papa simo kima asepeli soki osepeli satana est ce que okozwa lobiko oyo ya ndenge aza koloba ete nga moto na kobikisa yo batata na bamama nazali satana ntango amoneki makambo nyonso aza kokenda suka lobi nga mpe nangina koma kimbangisi satana ayaki epai ya papa diangenda alobi nga mpe nalingi nakoma kimbangisi lere papa alobaki yango kabi donc satana mpe akondima akomi mutu alandi makambo ya papa simo kimbangu abongwani na ye soki akotika bato na ye na suka papa lere koloba ne kokompana puisque eza molimo kaka batata nanga bamama yo polika nini nazali na suka bokolimisa ngai na suka naza koloba ngo mpo ezala nani nazali mpe na bameme mosusu toyeba malamu batata na ngai nazali mpe na bameme mosusu ezali ya lopango oyo te esengeli natambwisa nalobaki awa tanga natangaki na 19 papa simo kimbangu to nkolo yesu na ntango ya moïse baponi ekolo me lelo mpe aye me totala ndenge azali kobimisa bato na ye kobimisa bato komona abimisi motu kuna na madagascar akibimisa kuna motu moko aza na eglise ya nani ye moto aza koteya motu mosusu te atei moto ateya ye te me ye mpaka ateye akomi kimbangisi akei mpa mondele moko boye asali ezokokamwisa biso te le 6 avril ezoya papa lobi alma moko azali koya akotia kaka biloko na ye nyonso asomba na le 6 avril kaka biloko na ye nyonso asomba akotia yango kaka mpona likambo ya 6 avril est-ce que eza koteya biso te me baparei ya biloko ezala che biso ko tozwa nango te kaka na centre d'accueil tozali tata moko ayekosala biso promese akopesa biso nini ya sonorisation po micro nde tozoloba tozoloba malamu na centre bayoka bien te mais tata wana alobi baparei nde nyonso akoki kopesa yango le 6 avril le 6 avril yo ozali kobongisa nini tata na nga mama okolimbisa ngai so nakendeki mosika osisi bongo kongo ya tata mwana na tata molingo santu amen totelema tokonya okombo ya tata mpe ya mwana mpe ya tata molimo santu tata nzambe na biso oyo ezali likolo tika ete nkombo na ekumisama tika ete bokonzi bwa yo meya tika ete mokano boyebisama na se mpela moko ozala likolo pesa biso bilei na biso na mokolo na mokolo alebisa biso mongo na biso mpela moko tokoli biso kozali na lingo na biso kendisa biso na komekama te kasi elekisa biso na mabe po ete likolo mpe se lobiko na lobiko okombo ya tata mwana na tata molimo santu amen. O Senhor é